S'il vous plaît, chers messieurs et mesdames, enchaînez Félix Tshisekedi Tshilombo. Enchaînez-les ou contrôlez-les. Nazoyebisa yo, journée ya lobi, cette famille, mpo na déclaration na yo irresponsable, cette famille se trouve à l'aéroport d'Incheon na Corée du Sud en attente ya kozwila bango avion bazongisa bango na Congo. Naye kosala video oyo, ndenge nalobaki yango, mpo na situation moko, ndenge nazoloba, très très grave pour la diaspora congolaise. Donc message na ngai ezos'adresser premièrement na Félix Tshilombo Tshisekedi. Alors, kozwa badécision wana te, kozwa badécision wana te, ozotia bafamille en péril. Arnold Mfuma. Bonjour ou bonsoir, bandeko bacongolais. Na ye kosala video oyo mpo na expliquer une situation très grave ya mboka na biso, précisément pour la diaspora congolaise. Nasalaka bavideo te, nasala nanu video te pour m'adresser pour une situation oyo ezali na mboka na biso, parce que je connais mentalité ya bacongolais ndenge ezali et j'évite faire ce type de message. Mais na décidé naya parce que c'est très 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 grave. Avant d'expliquer bino situation oyo nayeli awa, je voudrais d'abord na me présenter nga moko mpo bocomprendre suite na ngai, parce que soki na me présenter te, mingi bakocomprendre yango te. Donc lelo tozali le 12 février 2019. Naye kosala video oyo mpo na mise en garde et appel à l'ordre na Félix Tshilombo Tshisekedi. Nkombo na ngai Yombi Tona. Ebele bayebi ngai na diaspora. À l'époque tobandaki kosala ba activité par de radio sur internet, mingi bayebi ngai. Mais oyo bayebi ngai te, nazali Yombi Tona, je suis professeur d'université na Corée du Sud et nazali mpe président ya réseau Asie Pacifique pour les droits des réfugiés. Ezali réseau monene après les HR na monde, après les HR ezali réseau na biso, ça s'appelle Asia Pacific Refugee Right Network. Réseau oyo ezali tozali kosala na Asie nyonso na Pacifique, c'est-à-dire tous les pays ya Asie et puis na Pacifique, Australie, Nouvelle-Zélande, Papua, tous ces pays-là. Mais nous travaillons après cette zone-là dans le monde, parce que nous sommes toujours en collaboration avec les Hauts Commissariats pour le réfugié dans le monde, précisément la direction générale na Genève. Et batu oyo bayebi makambo ba réfugiés, soki bokenda à Genève mingi, vous devez me connaître, parce que tous les agents ya HR na monde bayebi ngai, parce que ba intervention na ngai na HR durant ba consultation avec l'ONU. Voilà. Naye kosala video oyo, ndenge nalobaki yango, mpo na situation moko, ndenge nazoloba, très très grave pour la diaspora congolaise. Donc message na ngai ezos'adresser premièrement na Félix Tshilombo Tshisekedi. E nayebi akocomprendre yango te e mingimingi bato oyo bazali autour na ye, soki azali na baconseiller oyo aza na bango te, mais tozomona amalgame ya bato autour na ye. S'il vous plaît, message oyo ezali ya bino. Nalingi nasenga na bino, s'il vous plaît, chers messieurs et mesdames, enchaînez Félix Tshisekedi Tshilombo, enchaînez-les ou contrôlez-les. Soki azali incontrôlable, bo enchaîner ye. Ye moko autaki koloba avant d'être élu, soi-disant, alobaki aza na expérience te et soki akomi président akoyekola expérience. Donc c'est un étudiant, nakoloba étudiant kutu te, aza élève. Alors soki ozali élève, Ozoyekola au même moment ozali na kati ya classe, il faut se taire na makambo oyo oyebi te. Garde silence jusqu'à ce que maître, ba maître na yo bakotangisa yo. Soki ocomprendre, vous pouvez maintenant vous permettre ya koloba, ya kozwa le devant, ya koexpliquer bamatière oyo oyekoli. Mais yo, pas même un mois ozoyekola, ozali élève, tu te permets de prendre des décisions que tu ne comprends même pas tenu na yango, tu ne comprends même pas baconséquence ya badécision ozozwa. Na ye awa, parce que nalingi kokɔta na bapolémique ya Bacongolais te, bafanatisme, blablabla, nalingi kokɔta makambo wana te. Na ye parce que la situation etindi nga na ya, ça me concerne en tant que président ya réseau ya baréfugié. Nakendaka chaque fois na ONU, nakenda chaque fois na ba place bazwaka badécision ya baréfugié na monde. Je suis toujours là, je défends les réfugiés du monde. Et na kati ya baréfugié du monde, Bacongolais bazali. Monsieur, outi kobima kaka sikoyo, oke quelques pays ya Afrique, oke na Addis Abeba, osali barencontre politique na bapere mpo bapesa yo confiance, otravaille na bango. Voilà, nazo comprendre, c'est le real politique, na comprendre, tozo comprendre yango. Mais tu t'hazardes ya kosala déclaration que baréfugié politique ya Congo fini, réfugié politique na Congo c'est fini, oyo nyonso bazali libanda, le demandeur d'asile, bazonga na Congo parce que Congo eza siko un état de droit. Mais monsieur, tu es malade, tu dois être malade. Ozosala traduction littérale ya réfugié politique. Je te comprends, natangisaka ce qu'on appelle les forced migrants. Forced migrant na kati nango ezali baréfugié, baasile, ba trafficking, ezali ba human smuggling, ezali ba stateless, bato oyo bazali na état te. Donc na loi internationale sur le réfugié, définition nango elingi koloba te réfugié politique azali nécessairement moto oyo azalaki lié na baactivité politique na mboka na ye, alors baoppression, makambo ya nyonso, akimi na mboka mosusu, c'est lui le réfugié politique. Non. Soki olingi, tokotangisa yo, on va t'expliquer à travers baconseiller na yo mpo bafaire comprendre yo que ça signifie. Mais ignorance na yo avec aphrodisiaque ya baapplaudissement ya bato, le fanatique oyo bazobetela yo, tu te permets: na Congo baréfugié politique eza susu te, c'est fini, bato bazonga. Et avant-hier, un conseiller ya Filippo Grandi, oyo azali le haut commissaire pour le réfugié, okutanaki na ye na Addis Abeba. Nayebani na ye physiquement, il me connaît de nom physiquement. Conseiller na ye moko awuti kocontacte nga pour me dire: Félix Tshilombo a déclaré officiellement, ayebisi au commissaire pour les réfugiés que baréfugié politique nyonso ya Congo bazonga. Monsieur, sois sérieux. Yo moko nanu ozali sans domicile fixe, oza na ndako te. Yo moko nanu okoki kocontrôle Joseph Kanambe oyo, un criminel qui a massacré plus de millions de Congolais, lelo okomisi ye Saint Joseph Kabila avec ton UDPS. Okomisi ces barbares Saint Joseph Kabila lelo. Mais je perds ma tête. Okoki kocontrôle ye te, okoki kocontrôle bana ya, comment on appelle ça, bana ya mura na ye te, milice privé na ye, okoki kocontrôle bango te. Okoki kocontrôle ANR te, okoki kocontrôle DGM te, okoki kocontrôle baservice wana nyonso ya law enforcement, okoki kocontrôle bango te. Ozosenga na baréfugié politique bazonga na Congo. Monsieur, okotia bango wapi? Okocontrôle ba mouvement ya bana mura, mouvement ya bakabiliste, mouvement ya ba ANR, mouvement ya baservice ya sécurité wana nyonso, pour que bato wana bazala na sécurité, ekozala te. Alors, yeba ke un, d'abord, on m'a appris que ozwi François Mwamba comme conseiller ya sécurité na yo. Voilà une autre folie. François Mwamba, l'homme qui a décidé de maintenir bacaniveaux ya kobomaka Bacongolais na bacachots ya ANR. Babomi bango, batie bango na bacaniveaux directement na fleuve Congo. C'est François Mwamba l'initiateur nango. Ezalaki à l'époque de Mobutu. Laurent Désiré Kabila alinga akanga yango. Se Hippolyte Kanambe, bato bapression mosusu balingaki bakanga yango, mais François Mwamba qui a décidé ke bacaniveaux wana ezala. Les Congolais sont toujours tués jusqu'à ce jour, kobwaka bango na fleuve Congo. Otie conseiller na yo. Mais décision oyo ozozwa, ozoyeba sur monsieur combien ozotia bamillions ya baréfugiés politiques, bademandeurs d'asile oyo bazali à travers le monde, ozotia bango na difficulté, na danger de mort. Un exemple: lobi na pokwa, le directeur ya immigration ya Corée du Sud a contacté ngai, parce que bacontacta ngai, je travaille pour les réfugiés. Tous les gouvernements na Asie, na Pacifique bayebi ngai. Monsieur Yombi, président ya Congo auti kodéclarer na Addis Abeba, na epai ya Filippo Grandi, que na Congo c'est fini opposition, c'est fini baréfugiés, c'est fini ces histoires là. Bacongolais oyo bazali bademandeur d'asile bazonga na Congo. Alors, monsieur Yombi, ozo conseiller biso nini? Parce que nous dressons une liste, tous les demandeurs d'asile, spécialement UDPS, bazonga na Congo, parce que baza na pouvoir. Président na bango auti kodéclarer: il y a plus rien comme opposition, oppression eza su te, bazonga. E nakopesa yo un cas concret: couple moko ya baréfugiés na bana bautaki Kasai, Kamwina Nsapu, epai papa na yo auta, que tu as tué politiquement. Balongwe Kasai, bakimi na Angola. Arrivé na Angola, malchance, Bangolais bazo expulser Bacongolais. Aye kozwa opportunité, akutani avec un pasteur coréen. Pasteur coréen ayebi situation ya baréfugiés ya Kasai, afuteli bango ticket, azwili bango visa, baye bakomi na Corée du Sud. Nazoyebisa yo, journée ya lobi, cette famille, mpo na déclaration na yo irresponsable, cette famille se trouve à l'aéroport d'Incheon na Corée du Sud, en attente ya kozwila bango avion, bazongisa bango na Congo. Oza na place ya kotia bango? Yo moko nano oza na ndako ya kovanda te, oza na place ya kotia famille, couple oyo? Ça me fait mal au cœur. Donc soki ozali na ba ozozwa baaphrodisiaque ya bafanatiques na yo, bazo applaudir yo et ça te donne de frison là, ozozwa badécisions irresponsable. Yango nazosenga na baconseiller na yo nyonso baenchaîner yo jusqu'à ce que tu vas apprendre, parce que oza nano élève, il faut apprendre. Soki bamoni obandi kocomprendre baleçons bazopesa yo, on peut te libérer pour kozwaka badécision, mais pas maintenant. Même la personne qui t'a nommé président, Kanambe, ere baparachuté ye pas Louis Michel, il ne parlait pas, il ne parlait pas, parce que azalaki na eloko na motu te, moyen aloba eza te. Sikoyo nde akomi koloba, parce que azwi mwa baleçons, mwa bacours rapidement. Bon, akomi kozwa courage ya koloba. Mais toi, juste pas même un mois, outi kaka sikoyo auti konommer yo, tu ne connais rien, ça c'est vrai, tu ne connais rien et tu prends des décisions oyo ezali kotia bafamille congolaise na situation moko ya désastre. Je suis émotionnel, monsieur, je suis émotionnel. Donc contrôle-toi. Chers amis, frères et sœurs ya UDPS, oyo nyonso bazali bafan ya UDPS ou bafan ya Félix Tshilombo Tshisekedi. Bo comprendre que message na nga awa ezali message moko ya ba tendance politique te. Ezali message na kati ya baréfugiés oyo demandeur d'asile à travers le monde, parce que naza bastatistique nyonso chaque mois. La plupart ya Bacongolais oyo basenga demande asile politique, bazozela badécision, la plupart ezali bato ya UDPS. Donc Kabila toujours contrôle l'ANR, Kabila contrôle DGM, Kabila contrôle sécurité, Kabila zo contrôler nyonso. Yo outi kozwa François Mwamba. Mais c'est un kabiliste de sang. Alors, kozwa ba décision wana te. Kozwa ba décision wana te. Ozotia ba famille en péril. Parce que j'ai remarqué ba fanatique oyo bazokumisa yo mingi, la plupart, nalobi bango nyonso te, la plupart bazali bato moko tendance d'être bato ya région moko. Ça, c'est vrai, il faut qu'on se le dise. Et il faut bayeba mpe bato bazokumisa, bazobetela maboko, la plupart des réfugiés congolais, des demandeurs d'asile congolais, bazali Bakasaïens, la plupart. Faites attention, messieurs. Faites attention. Donc, chers collègues, nazali na memo moko nazokoma organisation na ngai. Memo wana tozali kotinda na HR, na Haut Commissariat pour les réfugiés na Genève. Nga moko na ozala na Genève kala mingi te. Nakosenga audience na Filippo Grandi mpo na koyebisa ye ke badécision oyo Félix Tshilombo azwi, il est d'abord immature, azali irresponsable, il connaît pas que signifie réfugié, même s'il a été na famille ya réfugié. Tshisekedi a été réfugié, mais na atikali kozwa temps te ya yeba réfugié politique c'est quoi. Alors badécision wana azozwa, bolanda yango te. Organisation na ngai na koimpliquer baorganisation mosusu pour que toyebisa HR, toyebisa bapays, surtout bapays ya Asie. Bapays ya Asie balingi banoir te, balingi baafricain te. Moindre déclaration ya type oyo, ya façon oyo, automatiquement il décide pour embarquer tout le monde, batia bango na baavion, bazongisa bango, parce que gouvernement bino alobi kuna baréfugié, c'est fini, eza su te. Maladie mentale. Merci beaucoup, bandeko na ngai. Je pense que vous partagez message oyo. Réfugié politique esika nyonso ozali, surtout le demandeur d'asile, botelema, botelema, parce que Tshisekedi Tshilombo azotia bino en danger. Défendez vos droits. Bozali na droit ya kosenga asile, bozali na droit ya kozwa asile, bozali na droit ya kovanda na bapays oyo bazo barecevoir bino. Alors badécision wana ya Tshilombo, ça ne concerne que lui et sa famille, na groupe na ye ya baatalaku ba bazo applaudir ye. Merci beaucoup. Nakozonga lisusu so acontinue kosala badéclaration sur le réfugié. Merci, au revoir.